de courant de l'honneur à l'occasion de la cérémonie de la remise et le prix. Le commandant troupe, le commissaire à la tête, Boudou, Gouza, André, Lire, Abouzo. Abouzo. Dole. Et où ça là? Sima ya kopona mana Assemblée nationale pe kozwa signature ya ordonnance ya chef de l'État na ko prêter serment lelo équipe ya Sika oyo ko tambusa maponomi na 2023 équipe ya Denika Dima bakoti en fonction babsali remise et reprise na équipe ya Ndeko Corneille nanga uti ko bima bandeko balandi ya RDC Monde Télévision mbote na bino to eli susu liboso na bino pona ko talisa bino makambo ezoleka na kati ya seni po etali maponomi équipe ya Sika o ekoti bazali na mission moko baye na ngona nu ya kosala audit ya makambo nyoso bakuti kuna. Il faut ba vérifier ma machine à voter, ba vérifier ba document nyoso oyo ne kunanga atiki na maboko ndeko kadima oyo nyoso misolo l'état pesaki misolo o ba pesaki pona kotambusa maponomi misolo ba pesi deja pona kotambusa maponomi ya bandeko ba gouverneur nyoso wana ezali misala ya liboso oyo équipe ya ndeko kadima ba koti lelo na tongo ya lelo en fonction na yango l'état pe côté na ye lokola kosalisa maponomi ezali makambo ya ba côté mibale côté technique na côté politique. Côté technique, tozali bongo na seni, oyo azali organe technique pona kosalisa maponomi. L'État azali organe politique pambate ye moto akopesa misolo, ye moto akopesa makoki nyoso po ete misala ya élection. Bien que tozali na retard ndenge bandeko bazoloba, mais ndeko na biso kadi malobi que c'est possible soki makoki epesami, soki l'État apesi misolo pona kotambusa makambo etali maponomi, ye na équipe na ye na oyo déjà bango ba moni sur place na niveau ya seni bazali na makoki ya kopesa biso maponomi ya kitoko na 2023. Na yango l'état na mopanzi na ye ministre ya finance, ministre oyo asimbi misolo na ndela ya gouvernement auti kopesa déjà misolo ndambo na seni pona kobanda ba opérations etali maponomi apesi 100 000 $ oyo na franc congolais apesa ki 2 milliards de francs congolais neko kadima na équipe na ye ntenge bazo banda mosala boye bazali déjà na misolo wana pona kobanda makoki na yango na ndenge makambo ezokendela bandeko bayi politique bandeko bayi ecclesia bandeko bayi société civile ba bongisa population tozala prêt pona kokende na maponomi ba sensibiliser biso nini la kisi maponomi na maponomi tokopona nani pona nini na place oyo ete ba mema biso na ba mbilinga mbilinga. Donc peuple congolais na ndenge makambo ezokendela déjà train ya ba élection eza en marche déjà train ya élection et longwe na gare et bandi ko tambola équipe ya Sika ekoti misolo ndambo epesami ba opération ya ebandeli ba makambo basalaka na ebandeli pona kokende na maponomi déjà ekobanda na mikoleza koya na nzela ya bilili bozomona ndeko kadima ndenge akobi na bureau na ye ya Sika ya mosala bozomona bino moko na ye na ndeko nanga ndenge basali échange ndeko nanga abimi ndeko kadima akoti na bureau na ye pona mosala bandeko tobongama tofongola miso mboka oyo eza ya biso soki totumbi yango tozana mboka mosusu te
na mikole leki biso nyoso tu bandai koloba ete bandeko na biso bazo tambusa mboka bazana posa maponomite mais lelo na ba acte o bazo poser lelo na ba geste o ba poser déjà to moni ete maponomi ezali en tout cas na nzela maponomi ezali na nzela to landa yango to kende na yango te na suka to kende na yango te na suka to sala choix peuple o aza souverain. Peuple oya zo nyo kwa manenge bazo yebisa biso. Peuple wana aye bako sala chwa na ye na ndenge longobani. Aye bako sala chwa na ye pambate. Mokbeko li kondi ya mboka elobi na biso. Si mayamvula mitano il foto kenda ko renouvele ba institusyo ya mboka. Lokola bato bazo kamba mboka lelo. Bango ba boyi ko deroje na ordre wana. Bango ba boyi ete basale la makambo wana te oye mokbeko elobi. Yango ba tie biso na nzela maponomi. Tobonga maloko la ba soda ba kia itumba poto affronte election oyo tozo kende na yango. Misolo ndambo ezali, baninga libanda, baninga ya mboka na biso, bandima ki ko sunga biso. Bandima ki ko sunga biso na nzila ya maponomi, bazali dispose, bazali disponible, ya ko pesa ba maboko na bango, po ete ekip ya ndeko kadima, eme mabiso na maponomi moko ya bien, ya kitoko, pe ya pole oyo simanango, kongole nyosu ako sepela, oyo simanango, manango kongole oyo akozwa te na maponomi wana azala conscient ke azuite oyo akozwa ba kongole ba betele maboko pamba te moponi na bango nde ye wana tango ya ngoyo biso nyoso esika tozali totele maloko la moto moko chaque leader na coin na ye pamba te ba leader pe moment ya kolakisa leadership yango oyo Mouma yako la kisa leadership yango. Donc, na kwena yo, bande kwa yo yo kambaka. Bande kwa yo ba yo kelaka yo. Banda ko benda bango matoyi pono etali maponomi. Banda ko benda bango matoyi. Tango toko kende na makambo etali kukumisa kombo na buku ya maponomi. Yo to benga na lopoto enrolement. Tangisa bato na yo. Tangisa bango. Mobilize bango ba kende. Pamba te... Élection et sale marakaka mokolo toke kotia kasa na urnete. Élection et bandi mosika et sui la gande mokolo wana. Élection bandi na enrôlement. Mingi ya ba leader ba négligeaka faz wana. Ba négligeaka faz wana enrôlement ezala galika mbona bango te. Bango ba koze la campagne, bango ba koze la vote, bango ba koze la publication. Nzoka mamana likambo ezala kana enrôlement. Kene na communauté na yo, kene na base na yo nenge tolobaka. Yebisa bango ba sarole, yebisa bango ba zwa makambo ya maponomi na maboko, ba s'approprier na yango. Pamba te avenir ya mboka et ko se déterminer na maponomi. To négliger makambo te, to simba na biso nyoso lokola moto moko, to kota likambo pamba te zali likambo etali souveraineté ya l'état. Maponomi zali likambo ya biso bana mboka. Moto akubungisa mboka o libanda na biso moko azate. Moto oyo akosunga biso to lia tous les jours, to tambolaka bien, to zwaka soin ya nzoto bien awa ezaka ka biso moko. Na yango makambo ya maponomi ezali kambo ya biso nyoso, ezala kaka likambo ba yi politique te, ezala kaka likambo ba yi église te, même biso mamo azoteka na wenze, ndeko yo azoteka journal, ndeko yo azoteka na boutique na ye maponomi etali biso nyoso. Tola ndela yango pamba te ezala ba député ezala président bango nyoso bazali bana misala na biso biso nde to pesaka bango misala na nzela ya maponomi tango yango yo totala ne ekipe ya ndeko kadima nenge bazo tambola pamba te to boyi lobito sima lobito lobayete bango bakosi bango basali makambo nenge longo banite te pona ko boya ete ndeko kadima asala makambo na nenge longo banite ngonga yango yo to banda kufungula miso likole ekipe na ye to banda kotia miso na biso likolo na bango to yeba oyo babandi kosala esika bazome mabiso te tokokoma na suka mboka basunga ka yango pe bongo kosunga mboka ezaka kate biso nyoso to koma bayi politique te ndenge tozo talela makambo ndenge tozo monela biso pe to bongama bande ko balandi oyo to komi na phase moko ya makasi to tikali na mbula mibale po na ba toke na maponomi to lala te to fungula miso esika nyoso ozali likambo oyo etala yo sensibilize bato po toke na maponomi eloko biso nyoso tozo zela eza maponomi pamba te
Neko président a en place. A sali oyaye, a sali, a zo continue ko sala oyaye, a zo sala. Ba oyo ba zo sepela na yango. Eko zala ngonga ya bien, ya okendo ko ye bisaye na ba urne. En tout cas, biso to sepeli ete yo zonga. Ba ndeko oyo pe ba zo mona ete, ndeko mokonzi ya mboka zo kamba mabe, ye li susu te ifo alungwa. Eko zala pe, ngonga na biso ya malamu. Toke ndana kasa na biso na urna tolo ba ete, biso ndeko ezali yo lisusu te. Na bino pe bandeko oyo ba moni ete, tata mokonzi ya mboka azo kamba mabe. Bandeko ba moni ete, ndeko kadima azana bosolo te, azali deja na mupanji oye apesi mote mana ye. Na seni toye biete bato ifo bazala 15, bato ifo bazala zomi na mitano. Oyo baza kuna baza ndambo. Bandeko bomoni ete ndeko kadima zana bosolote ngonga yango oyo. Bozwa bandeko na bino, botia bango ne kipi ya ndeko kadima. Po batale la ye depuis na kati kuna. Biso tolo baka kalibanda te. Il faut bazala na kati. Esika ndeko kadima ko sala mabe, bango ba mono deja, baloba na biso ete, awa bazo sala mabe. To lingite, toza la libanda, to lingite, to boya maponomi, kasi to yaka ko loba loba, to yaka ko bimisa bato na nzela, te toke nda bongo te bozwa bino pe bandeko botie bango ne ki pakadima ndenge moko bandeko bazana ngambo ya tata mokonzi ya mboka pe batie bato na bango bino nyoso bozo tala ndeko kadima oyo auti na ba confession religieuse ndeko kadima azali moto ya UDPS te azali moto ya Union Sacrée te azali pe moto ya lamuka te auti na batata milimo basanganaki baponi ye Neko bandeko ya Union Sacrée batie bandeko na bango bino pe kote ya opposition bozwa ekipe botinga na kati ezala na kati batale la ndeko kadima na kati kuna totika koloba biloba loba libanda soki bakoloba na biso makambo ndeko kadima kosala tokoyoka bango soki bakozala na kati bazala na kati bamoni makambo nyoso ndenge ezolekela pamba te l'état côté na ye en tout cas apesi misolo ndambo pona ko lakisa ete volonté ezali ya komema biso nyoso na maponomi pona ko silisa to lobela mokie makambo ezoleka na enseignement supérieur et universitaire bande ko balandi biso nyoso to landaki décision ministre azwaki ya kolongola ba faculté ya médecine ya kolongola ba classe oyo batangisaka ba minganga na ba université mingi kasi lelo ministre leur a yoki kolela ya bato ebele na Kinshasa ne Kinshasa etikalaki kaka na ba université mibale université ya Kinshasa na université ya ba protestant mais sikoyo ministre auti kozongisa université ya ba kimbanguiste bango bakoyamba bandeko oyo bauti na ba université mosusu bazongisi te et décision mosusu ministre azwa alobi ete mwana nyoso azwi examen d'état na se a 70% akoki kosala ba étude te pwa koma munganga donc avant okende na faculté ya médecine il faut ça la 70% te koma talikolo okeyi osali test na yo soki ozwi test bakomi yo tomoni ete ministre azali na souci na ndenge na ye na politique na ye ya ko redresser secteur na ye pamba te ba mikano e bandi kozwama ezali ete ba salisa biso lobi toza na ba minganga ya malamu toza na ba minganga pe ya kitoko totika kobela na ba malade kokufa na ba malade oto ko kufela te ministre en tout cas a manifesté volonté wana tozali kotale le mikolokoya soki ako continuer kozo ba mesure moko ya kolembisa pamba te bande ko mosusu pe bazo continuer kolelela ye oyo to bongisaki ya kokabolana bino na mokolo ya lelo ezali pona makambo ete tali maponomi pamba te lelo kaka na batongo ya lelo eleki na centre na bureau ya CENI bande ko basali remise et reprise équipe ya sika ekoti équipe ya kala ebimi totika la branché na chaîne na biso surtout bo s'abonner bo liker bo commenter bo partager pamba te basango tozali komema yango pona bino pamba te ba analyse oyo tozali komema yango pona bino ou ezali chaîne na bino botika la bo scotché botika la vraiment branché pona mikolokoya tokoya toujours na actualité bo ete tokabolelongo na bino soki boyambinga yi esika obozali bo pesa merci na ndeko aza na sima kamera ndeko Rodrigue Wawa ye motasali ete na komepa na bino bo monangai
Merci Lissousou na maman Pauline Lumumba oyazali coordonnatrice pe visionnaire ya RDC Monde Télévision ngana bino to kutani na mikolezali koya botika la malamu mbote na bino. Mes chers compatriotes, bâtir le Congo demande du patriotisme. Nous vous invitons à vous joindre à nous pour construire notre beau pays qui est la RDC. Appel de maman Pauline Lumumba, présidente RDC Monde à Genève. Devant vos écrans, nous sommes à 44 318 francs suisses à la date du 20 janvier 2021. Quels sont les pays qui ont participé cette année activement? L'Afrique du Sud, l'Allemagne, l'Australie, l'Autriche, Belgique, Canada, Danemark, Écosse, Espagne, Finlande, France, Irlande, Italie, Japon, Luxembourg, Norvège, Ouganda, Pays-Bas, RDC, Suède, Suisse, Turquie, UK et les États-Unis. En tout cas, nous comptons sur vous pour atteindre cette année 100 000 francs minimum pour commencer nos projets. Bande konanga, kotonga mboka, esengika bolingo. Bino moko bomoni, transparence to laxi bino, kote mbongo. Moyibe yate, lokuta pe ezate. Alors boya, to sangana, to tonga mboka na biso, le Grand Congo. Merci, Malobaya, présidente RDC Monde, Pauline Lumumba, à Genève.